sharing a message in a series called The Release of Power. The release of power. I'm going to take 30 minutes and then I'm going to release the power. Every person here, you will leave this place with the power of God. Every person here, if you came with sickness, that sickness is going to stay here. Only believe. Ndimakaka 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 You will see the power of God. Okomona nguya na Nzambe. When you believe, soki ondimi, all things are possible. Makambe komaka possible. Who is cancer? Nani cancer? Who is HIV? Nani sida? Who is poverty? Pauvreté nde nini? I prophesy. Nasakoli. The name of Jesus, au nom de Jésus, is about to crash that situation under the power of the Holy Ghost. The church Église was born in power. The church must walk in power. It is not magic. Nguye liboso ezali nguye ya molimo mosanga. Nguye ya mibale eza nguye ya mbongo. Soko wangani seke ozakinwati. Ndeko luka Yesu atala yo na makambo nyoso zosala na se ya mokili. Luka Yesu atala yo, tika ko luka baraka atala yo. Baraka zana lifuti na yote, mutazana lifuti na yo. Babengi ya Jésus Christ. Na tombeli bino nyoso boye imalamu na presence ya Nzambe. All our home cells and our district pastors, reverends, partners, I welcome you. Bakamina bisi ba cellule de maison, ba revera, ba disciple, ba partenaire, ba pasteur ya district bino nyoso na tombeli bino boye imalamu. I know that we are working together day and night to make this a success. Na yebike bozo travailler elongo butumo ipobo sala emilio dam vision ekendeli boso. The Lord has no choice but is going to bless you up to the 5th generation. Nzambe azana shwambu susute kaka ifo apambola binoti na 5e generation. When I was in Brazzaville, tango nazala ina mboka Brazzaville, when I was arrested in one of the dangerous prisons, tango nazala iko kangabana moko na baboloko eleki kozala danger, I used to see it in films and also hear it in stories. Films and stories, I used to see it. Nabanda ko yoka pe komana ba filme na ba masolo about prisons. Oyo etali baboloko. But I was taken in one of the most brutal and most dangerous prisons that I pray that you will never see. Nangapena memama kina mboko na baboloko oyo eleki kozala brutal danger yope oyo omonda na notena vina yo. I wasn't there for any other thing, but I was there because of the name of Jesus. Nazalaki kuna pona lisolo bien likambo mususu teme nazalaki kuna ka pona Jésus Christ. And when Jesus in that prison, in that prison, I began to pray from midnight until morning. Ladies and gentlemen, Zanga bilia mezala na via prière. Amen. Na yebi bato balinga lusambo soki bayeba kopesa nga beni ya bien. My life has been a life of prayer. I love to pray. I pray so much than anything. My wife is my witness that every Sunday I do not sleep. I sleep the whole night praying for your name.
You didn't hear that? I spent the whole night nalekisaki butu mobimba praying for your name. na bane kobondela mpona kombo na yo That you will see what you have never seen this year. ke yo omona oyo tikala komona te mobu oyo. So when I was in prison, Siko tango nazali na boloko the Lord came to speak to me. nzambe ayaki koloba nanga He said, Baraka, alobi baraka you were preaching, yo bandai koteya healing the sick, ozobikisa babeli but you are not doing what I told you to do. me obandai kosala te oyo ngai nayebisaki yo osala. I have separated you Na separe yo to teach you how to do it. pona teya yo ndenge basala yango. I have put you aside Na tie yo apa to teach you. pona lakisa yo. He said to me, Alobi nanga my son, mwana nanga don't follow what people like. kolanda te oyo batu balingi. Do what I tell you. Sala oyo ngai nzambe naza koyebisa yo. Because most people, Parce que batu mususu they don't even know what they want. bayebaka kutu te oyo balingi. But I, the Lord, know what they want. Me ngai nzambe na bomoi nayebi oyo balingi. So the Lord clearly said, Nzambe clairement alobi nanga, He said, my son Baraka, alobi mwana nanga baraka, I called you. na bengi yo, I called you na bengaka yo to win me 1 million souls. po oganyerenga 1 million d'hommes. And when I call you, Me tango na bengaki yo, I called you alongside with my children. na bengaki yo wibu moko te, na bengaki yo elongo na bana na ngai. I want you to go to Kinshasa, Nalingi oke na Kinshasa, organize my army, bungisa obie prepare lipinga nanga, prepare my army. prepare lipinga nanga. My army is disorganized. Lipinga nanga eza na mbulungana. They are very disorganized. Baza na mbulungana makasi. They are not organized. Baza organize te. They are praying under disorder. Bazo sambela na se ya ordre They oyo. are fighting the enemy without order. Bazo bundisa monguna kozanga ordre. And that is why the enemy has been defeating them. Ne yango tina monguna chaque jour alonga kabango. Go back and raise me an army. Kende zonga telemisela ngai lipinga. Go raise me an army. Kende telemisela ngai lipinga. An army that will preach the gospel. Lipinga oye kote evangile. I want you to tell my children, Na lingo yebisa bana nanga. the hour has arrived. Tango na bango ekoki. The diamond and the gold I put in Congo, Diamana all na chana mabere ya Kongo. I want to put it in the hands of my Na children. lingi na chango na maboka bana na ngai. Go back and organize my army. Zonga na Kinshasa kende ko prepare lipinga na ngai. And the Lord began to tell me how to organize the army. Wana sikoyo nzamba bandi ko pesa nga ba detail na ko organize lipinga ndenge nini. When I came back, Tango na zongi I told you, na yebisi bino the Lord is telling us nzamba za koloba na biso we must win 3,000 souls. ke esengeli to gagner 3000 âmes. Some people said, no, Batu mususu balobi te. Pastor, I came that you may pray for me. Pastor ngana yaki po bonde la ponanga. Can you switch on these monitors, please? I came that you may pray for me. Na yaki pastor po yo bonde la ponanga. How come you are sending me to pray for E others? komi boni ngana ke ko bonde la pona ba mususu. And the Lord said, Nzamba lobi nanga fear not, kobanga te. I will be with my children Na kosala na bana na ngai. as they preach the gospel, Kandenge bakobanda kote evangile. as they build home cells. Ndenge bakobanda kotonga ka ba cellule de maison. The miracles that have been with you, Ba miracle oyo ezalaki na yo. pray for my children. Sambela pona bana na ngai. They too will perform the same miracle. Bango pe bakoma kosala ka miracle yo bana kosala. Tell them, Yebisa bango I did not die in the church. nakufaka kati na eglise te. I died outside the church. Ngai nakufa libanda ya eglise. Go tell them Kende yebisa bango to win souls. baganye ba âme. To win souls. Baganye ba âme. He said to me, Alobi nanga Baraka, baraka. I did not die for money. Ngai nakufela mbongo te. I died for a human being. Nakufela moto. My riches Bomengo nanga is a person. aza moto. Tell them Yebisa bango to go on the streets, bakende na baveni, in the cars, bakende na mituka, in the hospital, bakende na hospital, in the marketplace, bakende na bisika ya wenze, in the office. bakende na ba bureau. Tell them I'm Yebisa about to
come. yebisa bango nakomi pene ya kozonga. Tell them, Yebisa bango if I'm going to change their situation, soki esengeli nga na change ba situation na bango, let them preach the gospel. bango babima kokende kote evangile, Because the gospel is the power of God. parce que evangile nde nguya na Nzambe. Without the gospel, Kozanga evangile, there is no power. nguya na Nzambe ezate. If you want to see power, Soki olingi omona nguya, fear not. kobanga te. Preach the gospel. Te ya evangile, At night, na butu, preach the gospel. te evangile. In the evening, Na pokwa, preach the gospel. te evangile. Came back, Tango nazonga, I began to share na bandi ko partager. as I was looking at the people. Kande na ndenge na upartager na utala pe bato. I would go back home Na bande kozonga ndaku. and my wife would tell me, Mwasi nanga bande ko yebisanga. are you sure God told you that? Eske oza silo yokaki Nzamba lobaki yango? I said, Mama Claire, Nalobi mama Claire. I am tired of impressing people. Na lembi na batoyo baza kofina ngai. No, na lembi ko sepeli sabat. Amen. I want to impress God. Nalingi na sepelisa Nzambe. So this is not a time to impress man. Siko oyo eza tango ya kosepelisa mutu te. Don't impress Baraka. Kosepelisa baraka te. Impress Jesus. Sepelisa nde Nzambe. Impress Jesus. Sepelisa nde Jésus. Impress Jesus. Sepelisa nde Jésus. When Jesus is happy with you, Soki Jésus asepeli na yo, all your doors are open. babikuke na yo nyonso ya viefungwami. And the only way you can impress Jesus Ke lolenge oyo ka okoko kosepelisa Jésus is to know where the heart of Jesus is. eza po oyeba bisika motema ya Jésus fandi. The heart of Jesus Motema ya Jésus is in winning souls. eza na kati ya koganye milema. Win a soul. Ganye ame. Win a soul. Ganye ame. Win a soul. Ganye ame. Win a soul. Ganye Bring ame. him to church. Mema une église. Win a soul. Mema game. Plant a cell. Bota série de maison. Plant a cell in your home. Bota série de maison na kati ya ndaku na yo. That's where the heart of Jesus is. Yango nde bisika motema ya Yesu eza. God bless you. Nzamba pambola yo. Many of you have begun to understand. Ebe na bino. Bobandiko comprendre. Amen. Many of you have begun to understand. Ba mususu na bino pese bo comprendre. Others have not. Ba mususu na noter. But may you clap for those who have understood. Me biso nyonso tosangana tobetela ba oyo ba comprendre maboko makasi na bololo. I have been sharing a message Na bandaki ko kabola mama na likambo mokawa. in a series called The Release of Power. Tozana ba série ya libération ya nguya. The Release of Power. Libération ya nguya. I'm going to take 30 minutes Na kozwaka 30 minutes ya pamba. and then I'm going to release the power. Sima nango na ko libere nguya likolo na bino. Every person here, Mutu nyose sikawa. you will leave this place with the power of God. Okobima na kani eglise wa na nguya na Nzambe. Every person here, Mutu nyoso awa. if you came with sickness, Sokyo yakina maladi. that sickness is going to stay here. Maladi wana ezotika la eglise awa. Only believe. Ndima kaka. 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 You will see the power of God. Okomona nguya na Nzambe. When you believe, Sokyo ndimi. all things are possible. Makambe komaka possible. Who is cancer? Nani cancer? Who is HIV? Nani sida? Who is poverty? Pauvreté nde nini? I prophesy Na sakoli. the name of Jesus Au nom de Jésus. is about to crush Que comme ya Nzambe ekomi pembeni pe briser. that situation E briser situation wana. under the power Na sena nguya of the Holy Ghost. ya Saint-Esprit. The church Église was born in power. ebotamaki na kati ya nguya. The church must walk in power. Église etambolaka na nguya. It is not magic. Eza magie te, It is the power of God. eza nguya na Nzambe. When I was praying last night, Tango na bando pondela butu ya lelo, listen to what the Holy Spirit. yoka oyo Saint-Esprit alobaki nanga. I was praying and then Na bando pondela, praying. nazo bondela. In my room. Na suku nanga. Live without being a partner. Kofanda na église te oza partenaire te. The harvest is plenteous, but laborers are few. Tala elanga eza munene me basali ba muke. So I was praying, Na bando bondela, and the Lord said, nzamba lobi nanga. the problem of Congo, Problème ya Congo, people don't love the Holy Spirit. batu balingaka Saint-Esprit te. They love magic. Balingaka nde magie mingi. The Holy Spirit said they love witchcraft. Ayebisinga wi balinga bango nde soloka. I said, why? Na lutuni ye ndeni. The Holy Spirit said, example. Ayebisinga tika na pesa yonda kisi. Why do you think Po wanini yozo kanisa? minoko na bango bazana facilité ya koloba kindoki? Moye te papa.
yo nalingi ozwa mushwaro le kanateve olobi mushwaro ya kozwa yango ekopesa yo libala lobi bakotonda 200 na biro bazana posa mushwa wana not Jesus but mushwa bazana posa ya Jésus teka mushwa people una have a Christian name siko mtu azana kombo ya kimukristu but when he sees the power of God mesoki ya moningu ya na nzambe he calls it magic. abengi yango mbala moko magie. He cannot even pray to ask the Holy Spirit, what is this? Not even praying about it. Asambera kutu pona ngote. You know, before you criticize something, ava o kritike loko, why don't you pray? po nini osambeli nanu And ask God first. osengi nzambe nanu tuni nzambe nanu He can even speak to you in a dream. akoki kutu nzambe moka lobeli yo na ndoto In a dream he will speak to you. na ndoto nzambe lobi na yo But someone will look at something. me oko mutu mususu amoni ka likambo boye Vio na ndoki. kenda akota musika Biloko wana sala kakota musika. Seke mutu wana na kati na ye alingi kiss. Alingi zambete. Amen. Est-ce que nakosi? Bino bomitu na pona nini langage ya bukoko bundoki babomie baliye mutakufi matanga ezaka kindoki baliye pona ni batu na mboka balingi kisi koleka nzambe ya solo papa ebele boza awa mena ndako na baseba mbeto bakisi ezaku bakale bashi na basinga loketo papa omoni mutalobi ameni te ye wande na zolobela mesoko lingi komona loboko ya nzambe bimana kati ya makambo wana lata kombo ya Jésus Christ ya Nazareth oya kufa nekulusu asopa makila na yelubi tout est accompli. Tout est accompli. Tika mokili ba jije yo me yo na kati ya bi ofukamela ka Jésus likambote tika ba jije yo fuko bimana kati ya masanga kubimana kati ya kindumba kubimana kati ya bakisi kubimana kati ya balangage ko critiquer basali ya nzambe amen zawap. Now I'm talking about release of power part 3. Na solo bela mama likambo libération. Tom what? La libération de la puissance, De partie libération 3. de la puissance. De la puissance. Ok, de la libération de la puissance, part 3. La libération de la puissance. La libération de la puissance. de la puissance. La libération. Troisième partie. Amen. So their power. Do you need power? Yebi tunila na lofaze na o ozana posa nguya. Soko zwingu yoko chia boite. Nguye ya liboso ezali nguye ya molimo mosanda. Nguye ya mibale ezanguye ya mbongo. Soko wangani seke oza kinwate. Awa na Kinshasa. Soko oza na molimo bakotosa yote. Me soko oza na nguya ya mbongo. Papa, mutu nyosa bofuka. Na minito soki papa moka telemi na porte wana. Koto nazo koisa nazo bikisa batu bazo tambula ba AVC. Moko atelemi wana lobi nazo kabela mutu nyoso $1000. Ba okenda wapi? Bakoloba na yo baraka tikala na ba miracle na ba prophecy na yo biso tokei kozwa mbongo. Yoka likambo ya kotukamwa. Bible lobi, the love of money is the source of all evil. Bolingo ya mbongo nde misisa ya mabe nyoso. Can you imagine that the devil is not the source of evil? Est-ce que vous pouvez imaginer que Satan ande source ya mabete? Source ya mabeza Satan te, source ya mabeza mbongo Bible lobi bongo. C'est que mbongo za puissant de kana diable. Batu baluka diable pona nini? Mnoke kufi? Batu baligi Satan te. Mais pour Satan azo promettre bango mbongo bakendaga koluka ye. Okomona nganga za salité, aza propreté, mais comme balobi na yo, balobi na mutu ke kuna za bongo, akosi bakazo. So komeza mbongo toke na kato sala bisala sala. Lia puku ya kopolozu pona mbongo. Zwa mama le kisa zu mama le kisa pona nini? Nini ezotinda ye Satana swati mbongo. Mbongo za nzambe kosakana te. Mais c'est quoi différence? Ya biso na bana ya mokili eza nini? Biso tozana nzambe oba bengi Jésus. Biso tokoki kozala na mbongo me mbongo eko kozala na biso te. Bacha mokili mbongo ese zwa bango. Me biso efo Yesu ndazwa biso me mbongo te. Na bite soki na longi lingala ya bien.
eza na mutu aza na mbongo, eza pe na mutu mbongo ezwa ye. Oyebi mutu muzo mbongo ezwa ye? Soka aza policier, akobuka lukuta kangio, me ayebi ke osali likambo te. Wana mbongo esala nini? Soki aza magistrat, akobimisa dossier akimisi yango abwaki yango, abuki lukuta po ete bakanga inosa, po ete mbongo esala nini? Aza na mbongo te, me mbongo ezwa ye. Siko lelo nalingi nalobela nguya oyo ezo déranger batu. Eza nguya ya finance. Pona nini église elingi finance? Église po ete ekokisa vision na yango eza na poste ya finance. Ko gagner ba âme 1 million d'âmes ezo senga ko pala langue te. Okoki ko pala langue rikataka prokotoko papa. Bayera telemi na porta cheka dina lobi bo osambela wate. Ata bo telemi 10,000 personnes bozo pala langue bo kota wate. Po bozana nini? Okoki ko sirisa culte bayera lobi na yo kenda menazo zela yo aw. Osambeli basambeli pona okoina se azeli yo kananda. Olobi aha outi église na zozela yangai. Malamoko santina molimo utaki na ngo na église kimio. Lelo nazo sambela pona mutu moko semeno yo simba mongo tikala ko simba. Soki olobi amen te échappé ye que de pas avancer. Loba amen place mbongo ezali senti lokito. Loba mbongo yaka tia na poche. Mutu moka loba na ngai kuna babengaga Yesu te babengaga mbongo. Na lobi biso na parlement céleste biloko nyonso eza na matoyi eyokaka. Eza na matoyi esalaka nini? Mbule yebi ke koki koya te ava yo koma wate. Fezelo koma. Soki ezalaki makase linge banda tongo. Mais comme tokutani, vie na yezo kenda ko changer de belle. Bandeko tokotsalela nzambe ndenge nini toza babola. Tala vazelo ba tokotsalela nzambe ndenge nini toza babola. Église zoluka lupango elokote. Église zoluka babisi akobema bato baserulu ba église elokote. Église zoluka chaîne kena na satellite ni tazini balanda elokote. Menzamba yebisi ngai na yako sakolela yo ki azokenda kufongola ba poshi na yo. Azo fongola kop semeno tozo banda. Na sengiondi malikambo na solo bana yako sakola. 1 million d'âmes et kokokisa masoki tozali na mbongo na poche. Mikrozo mona ateza na église ekota ofele te basomba yango. Nenge tovandi wa toza na posa totonga école université na makabebele ezo senga nini mbongo. Lelo na lingina lobela likambo babengi dim ezani. Tala vazelo ba dim ezani. Dim ezali 10% ya o nyonso zwaga. C'est que nyonso zwaga 10% ezali ayot ya kolia te. Soki olie yango obebisi vina yo. Nalobi na bino ke mbongo zomona na mokili tu eza ya kobeba. Ba izine salaka ba mbongo wana eza ba ndoki ba autiste. Eza na maloba batiaga likolo ya mbongo. Ekenda na Congo makbaleka bwana babomana bayokana te bavina bangwe beba ale batindi yango na maloba wana. Ele kokoba na Kinshasa yokalu lukoso ya bakinwa baliaka sanko sokola maboko. Wewe batandenge wana ochebili na meza okimiko yela yema yokuti Yesu azabie
ni prière asali te ni maboko asokoli te mais akotaki toilette 2 fois avant baservir biloko era moni musuni wana bakinwa ya ngulu na mafuta abosani kosokola maboko bato ya lenge wana bazalaka te ela kolia ba infection ebani abosani ki aliaki asokolaki maboko te mutu ya lukoso soki bakabeli $100 eloko ya liboso soki aza mumeli masanga kokanisa kachupa soki alingaka basi mingi akokanisa mwasi moluba moko atungisaka ye na aveni alobi oyo lela asili aolapa ngai nini ezola bakolapa epo $100 esali nini nalingi nayeba erozwaka mbongo makanisi nini eyelaka yo eloko ya liboso eyelaka yo ezalaka nini eloko wana eyelaka yo wana nde nzambe na yo minga soki nasimbi mbongo eloko ya liboso nazokanisa 1 million nakati ya mbongo nazwi 1 million damu nasali nini bandeko eza moke mais fona longola kaka timu okoyeba soki alingi nzambe lolenga akabelaka nzambe malachi totanga 2 Corinthiens chapitre 9 Tobandi na français 2 Corinthiens chapitre 9 verset 7 et le Biboé. Oui. Que chacun donne comme il l'a résolu en son cœur, ni contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Lingala. Ebongi moto na moto. Akabaka. Ndenge akanaki. Salinini. Akanaki. Mwana nzambe. Soko kani ke na église na kosala boye osali yango te malédiction ekoteli esengeli mutu nyonso akabaga ndenge akanaki soki oyo akanaki 500 francs asalango oyo akanaki na kosomba kiti na église asalango oyo akanaki ke na kobanda kotransporter bato fele na kati église asala yango sanki atala pasteur tozana bato ebele ba disciple ba révérend baza basali ya bimona mona bazomonanga soki bamoni te OK spectacle pona nini ozali kosala po ete baraka amona yo mokolo nini okosala po ete yesu amona yo ndeko pona nini oza na kati ya distraction nakuta mundima zomela bière era moni baraka ake ye wana jipe aleki ali amoni ngate na biki ba me libre me ngana monaki ye natikala même kolobela ete aza awala la kisaye bino yo ya vandia yo omoni ndeko baraka zali mutu baraka zana lola ya komema yote azaka ka papa na yo ya molimo pona nino batama Yesu te tozana generation esika batu bazali basali ya batu balingi ko sepelisa batu me balingi ko sepelisa nzambe te bandeko soki to buki molimo wana te to komona loboka nzambe te sokoza kote ya evangile kende kuna na wenze na bamususu akoyana batu ya serule déjà tie culte dimanche asambeli na bango kongoli bango mbongo ye na bango baraka biloko na yango mbongo ya wana ya ofranda sa tie na poche wana pe bazali awa ndeko luka Yesu atala yo na makambo nyonso zosala na se ya mokili luka Yesu atala yo tika ko luka baraka atala yo baraka zana lifuti na yo te mutazana lifuti na yo babengi ya Jésus Christ leloko kiko sakana ngana kotia maboko nzamba lobi wana na rejecta kayekala na serula kosaka atiaga ba serulu jure za serulu te ba mususu bakoma kosangisa batu dimanche mais ba yebike batu na serule fo basangana le mardi na samedi offrande rapport fait ya wapi
soki kuna serulu mutu ameki kotia dimu ya 100,000 mama na ngai. Oh, wane komi problème. Yo kaye mondimi. Oh, biso to sala ka musala kaka bambonge kenda ke église. Okomona ngote. Okomona talie na kati ya molimo, olobi oya kokenda musikate. Okenda musikate. Otunie na serule combien kota ke? Papa, ezaka 1500 francs. Ezaka 1500 francs. Likambote. Tika kokanisa ke yo ndo kotambusa ministère ekenda liboso. Soki yo boyi nzamba kopona voisin. Talent basé lobana soki yo boyi nzamba kopona voisin. Lobana soki yo boyi nzamba kopona ngai. Alobini si ça verset wana toyo. Tosilisi. Elobini. Elobi boy. Asala yango na motema mawate. Na matema tika kosalila nzambe na motema ya mawa. Tika kosalviri nzambe na seru na evangelisation na motema mawa. Tika kokaba na église na mawa. Sala yango nesengo. Basale la nzambe nesengo. Soki balobi na mona église moko na Nigeria soki balobi tozokenda kopesa dimu. Batenze mo bandimi batelemi bazobina. Po komi turu ya kosala nini ya kokaba. Nzamba lingaga bato bakabaga nesengo. Soko kabaga na kanda ozali ko ima ozali ko critiquer nzamba tie ex. Zala mutu yesengo. Tala vazelo ba zala mutu yesengo. Matthieu chapitre 6 verset 19. Matthieu chapitre 6 verset 19 et le Bible. Nini? Ne vous amassez pas des trésors sur la terre où la teigne et la rouille détruisent. Tangela ngala directement. Lingale elobi boy. Boluka. Bomengo na mokili oyo te. Boluka bomengo na mokili oyo te. Nana zolo ba place wana. Nzambe moko. Nzambe nini? Mohamed. Yesu. Il faut identifier Nzambe. Tika koloba ka Nzambe. Nzambe Mohamed aza Baraka, Moïse Mbie, nyoso ba pasteur. Oh, lobi Moïse lobi poani. Aza Nzambe. Bwaka fa 3 fois. Soki otien Jésus-Christ de Nazareth, c'est que lobi maître ya ba maître Nzambe ya ba Nzambe nyoso. Amen. Aza suka loba suka alobi nini tata na ngai alobi boy bonduka bomengo na mokili oyo te boluka ozosala erreur koluka bomengo ya awa luka Yesu koluka ka bomengo ya awa te soko luki yango ekoyaka na ngo te eske na boy bosala misala bosala na bino misala me kotia motema te nazoluka bomengo okoya koboma batu okoya kolia libota na yo okoya kosimba kindoki pozoluka bomengo ya awa uwelela ya likolo ndenge nini yoka to continue awa na mokili bampese banini bampese nini eza awa na mokili loba makasi banini wana ezali bampese ya kindoki lelo nazobenga na yango ekende te bandeko awa bampese ezali kimisa mbongo tiana banko ya babengi nini Procredit biak kuna pe bampese ezali nazalaki na 8000 baleko loba na ngai compte bloc banque bakange koti crise loba bampese nalobi bandeko nga natiaki mbongo na banko oyo bopesa nga mbongo na nga compte na nga yango oyo balobi mbongo eza te natudi bango eza te lolenge nini nga natiki mbongo na ngao Nzamba lobi bampese. Oh, ngambongo na ngai na keiko tika yango na M-Pesa. Nzamba lobi mpese pesa kuna. Mpese za kuna. Bamsuso kati matela ozwi mwambongo na yoko kuna. Loba mpese za kuna. Osi tukaboy kuluna buka kinda kwa zuika matela kiminango. Atiki television akeika nama mpese. Mama moka yake église
balobi tokabela nzambe tolingi totonga tokabela nzambe mama yazalaka na mbongo na ye kuna na kati ya liputa kanga qu'il te sili elezo sila akomi na avenir ya koya bandako na ye kulu na ye kana machete alobi maboko likolo mama cheboy bakati kaka boye liputa ta babimisi singa na mbongo bake loba bampesi papa ezana bakulu na bazana kisi ya mbongo atoti yango na sapato bayebi place ezali bakoya balongole ka sapato bake bazali bayeba solo ngana zaki na bango na prison na nani ya Braza bayekisanga papa ngana telemaka boye petit a telemi liboso na sikola kisanga place mbongo ezali asali kabo awozana 10,000 francs na bimisa boy 10,000 na boy bakanga ekuna muyibi ya mbongo aibaki mbongo general yeso ki bazokenda kopi ya koyiba ya kotele maboya salika na kiswana na nzoto na koyeba place nyoso mbongeza atoti yango na mir yalo batala tiango na mir ya ndako kosalaka alobi bukao ba okuta mbongo place na lobi kostakanate na chine na koti na kati ya chambre na bombi asalika fungula awa boy na biba prophète baza o suka Satana pazana basakoli sikoyo uvandi awa uzana mwambongo na yo uchi place wana uvando usosere lulindo na zana mwasami na ngeza kuna mpesi soko yoki message yote mpese kotafu na mbongo wana ukolapa vina yo mobimba alobini tata silisa mbangu To continue. elobini Awa na mokili. Bampeseli aka yango. bampeseli aka ngo kombie bampeseli na vina bampese kombie bampese ya masanga bampese ya bandumba bampese ya bantaba bampese ya biloko ebele ozwi $1,000 olobi turo na osala business ya bien osisa boy 7 jours $1,000 oyebi te nzele ezwi osimbi na muto lobi mama yenga na kobonga gate na vie mais esprit moko na kate lobi na kobanga te okoluka mususu otie courage tika na luka prophète baraka black sakolelanga tout bloqué mpese avance Awa na mokili. biloko ebebaka. biloko esalaka nini Ebebaka. onga na zulu pango na tongi zela jour nini oyo tremblement ekoya namona yango kuna na este na Goma eyekoleka boye yo tremblement babenga tremblement yango wana soki tremblement saki nini Tremblement de terre. eyekoleka pasoli bandako ya etage bakolo na bango basimbi na mutu balobi ye tokufi na leki na lobi bokufi te botie na faux bank faux bandeko banki ya mokili ezali mabe eske na boyi totia kuna no efosala na konti me oyeba ke bank wana eza na assurance te me banki ya lola nde eza na assurance Amen. mamonaka baraka azokaba baraka azomilakisa nazali komilakisa te nazali kotia na banke na ngai ya likolo natie bajeep bahamer babilamba combien eza na banke na eloko nyonso tokabaga na église eza perte totie yango na compte ya likolo. Amen. Likambo wana pwete mbonge evanda kuna efondimi sera foi ndima yango mutazolo bawana mokonzi na biso chef na biso prophète te Jésus Christ ya Nazareth alobi na biso tozana banki ya mibale ya mokili na ya wapi alobi place sécurité ezali na sete eza wapi avance to series awa na mokili bamiyibi babuka kabanda kupona koiba yango wana kasi
kasi bobomba bomengo na likolo na bino wapi na likolo ezokota mukolo moko na lingi na bota bana na koti na kati ya priere koluka nzambe apesa nga libota ya bana wana lokola 10 15 passé na koti priere na kangi ba demo nyonso ya sterilité na sali makambo tu 40 jours nazomela mai angelo akoti linga na chambre lobi baraka zwa mutuka wana sombi 12,000 kenda na église okabango na eko comprendre na lobi oyo eza esprit ya pauvreté yango nde koteli ngai au nom de Jésus ngana kozonga taxité ezalaka te omona wapi mutaka baka mutuka au nom de Jésus faya na kokaba mutuka te au nom nalala zonga lobi na lobi soko lingi bana kaba mutuka wana na lobi mutuka na bana bazokutana wapi miyibi nzambo komi muyibi au nom de papa oyebi message en bongo na église eza trop attaqué eza trop critiqué eza na batu bango bazo vivre Facebook nde pasteur na bango nyose koleka na Facebook yes Facebook na réseaux sociaux nde te ya bango pasteur nyose le kaza ndoka leki na Facebook atei makambo yazu andimi yango e photo bima na ba réseaux sociaux tozala na basali ya nzambe oyo bateyaga biso pe bato bateyaga makambo ya danger wana ya kobuka maman en église baza ni bari irresponsable baza ba pasteur ya ba réseaux sociaux akoki ko vandisa bato ndenge na vandisite asa irresponsable mais sikoso kazote ya makambo wana baraka za muyibi ya solo ngamu yibi na vandisa ba papa mikolo boy muyibi ba mama ba responsable boy muyibi nazala na bana kitoko boy muyibi mwasi kitoko boy muyibi telema batala tala kitoko nazala na ba révérend na ba pasteur muyibi mboko yo bokondima nani kimbangwa ya muyibi edina bala ye muyibi bao babanda katoliki muyibi mutu nyonso na Congo il faut comprendre aza muyibi ata yo soko bamoni okomi komata muyibi finganga yo pe bazo finga yo Kasavuba ye muyibi Lumumba ye muyibi Mobutu ye muyibi Kabila ye muyibi Mwana ye muyibi Kisekeda ye muyibi Kamere muyibi Zela tourna yo continue ko finga Soki omoni mutazo finga tourna ye nano ekokite Amen. Mwana silisa alobini tosilisi elobini kasi bobomba bomengo na bino na likolo epai ya nzambe kuna bampese eliaka yango te oningi ozanga ba mituka te zwa mutuka moko seme yango na église e matina kontina ngana telemi awa nazalaki na braza nzamba lobi vide biloko nyonso ya salo ba mituka nyonso kaba zonga makolo ote evangile na sala ngo te mutuka suke zalaki hammer na ganga yango ekoki kokende te nzamba lobi olinge kota compte te hammer linge kende te nzamba lobi zwa yango pesa ngo Jonathan natala boy na kilita zate na lobi nzamba okosa azate azate e okende te ngana zo na telemi wana nazo bunda na mingongo me bato bazo yeba te na sirisi koloba yete na mona mutakoti na lumuto azo sala na simbi na mutu na lobi nzambo za terrible za muyibi terrible ye wana kotiko ye wana azokota mais soka umelaka 1 minute alingazo yango te
kutulula mwana wana tele na bi Jonathan. Amer wana komi ayo atali boy. Jonathan mususa kota ke église oyo. Na lobi hamele komi ayo ngana zongi makolo. Ekoti na banque. Bandimi bazalaki mukolo wana balobi baraka. Bayokani okomona changer yango couleur. Okoyoka changer yango? Papa, na kin bato bandimaka te bazebele. Bazebele. Nazui hamel na kabi na tie yango na banque na ngai ya yoka secret. Eloko nyonso kabaka etikaka yo te. Me ekendaka na lobi na yo. Tika mukolo moko te kokanisa osungi mobola ofuteli ndaku ya pasteur osombeli pasteur eloko kekei no. Acte wana soko zo sala yango na kombo ya Jésus otala mutu te ozoluka ba olakisa te o église mwasi moko amona ngai swati pasteur akumisanga osali yango na kombo ya Jésus Christ de Nazareth etikiote ekoti na compte na yo un jour ekozongela yo. Na Luc chapitre 6 38 wana na pesi yo te betango yoka ndenge zongaka tango yoka ndenge zongaka ezongaka lolenge ni lelo na lingi na sambela pona batu nzambe parametre molimo mosanto Luka 6:38 elobini yoka maloba yankolo tozakaka kolobela makolo maloba yankolo Yesu. Luc 6:38 alobini 38 elobi boy. Bo kabaka alobi ba mama ba papa ba ntoma ba prophète batu ya mbongo no kokabeza batu ya mbongo yoza ne lokote yo pe kokabate yo faut kabakabela yo yoza ne rien alobi bo kabaka po nzambe pe akabela soki balobi bindo po kabaka c'est que fait l'habitude et fait la bisaleri lokola mwasa zalaka na mobali akabelaka ye chaque fois. Omoni ba mama oyo omoni ba mama mama soki le lot dépanne ye $100 kolobela ngo lobite ezaka journée ya lobi eza masolo mususu. Mais soko vandi un mois mama nakabela ki yo $100 ta kotuna ekomi nzembo. C'est que kokabela mwasi na yo et fait comme un mumesano. Et fait comme un nini? Mumesano. Soki kuna balobi bokabaka c'est que faisait la vie à mon Christ kokaba. Et faisait la vie na yo ko semaine na kati église. Ko semaine na kati évangélisation. Tika koloba na sala ki mingi non alobi nini lisusu. Abaki sukoloba boy. Akocha na basak na bino. Akochia na ba poche. Akochia wapi? Na basak. Zamba pese osaki. Amen. Okocha wana poche. Me okosonga na saki. Amen. Akochia na basak na bino. Biloko mingi penza. Biloko mingi penza. Akofina. Akofinya kutu. Pe akoningisa yango. Akoningisa. Po etonda meke. Petonda meke. Nzambe akokabela bino. Akokabela nana zo kabela bino. Nzamba kabaga ndenge nini yoka. Akokabela bino sendenge bino pe bokabelaka ba mosusu. Akokabela bino ndenge bino pe bokabelaka baba ba mosusu. Papa prospérité et yaka na jeune de prière. Prospérité eza promise eza alliance. Prospérité et yaka na jeune de prière. Kendo jeune au prier kotonda mulimo. Otonda mbongo.
Yami pale prospérité ezali na kati ya ba promesse te. Ezali alliance. Siko alliance ezanini. Soki parti na yo, soki côté na yo sali nanu te. Nzamba zo obligé te ko sala. Alliance ezali lokola libala. Tika koloba, nzama prometaki biso, toko koma ba riche non. Ezali alliance, alliance bakota gayango. Alliance basala gayango. Prospérité. Et yakana ba prière te. Onzambe, molimu ya bobola, kenda, bengana na yo, mogotika la mobola. Ndomo na kaba intercesseur belé, bazala gaba bola. Bakanisa ke lo sambo nde sisa kaba bola. Melo ke sisa kaba bola, ezali ko kaba. Ko kabela nzambe. Oyeba ke eloko nyonso nzamba tie na maboko na yo. Abombisio, azomeka yo. Ezala moke, ezala monene. Mutu azoloba nani? Bokaba, poete bino pe basala nini? Bokaba, poete bino basala nini? Nzela kaka ya kokabela yo. Ezake yo découvrir kokaba. Soko za maboko makasi. Félicitations. Continuez. Togo kutana. Na pakajo. Mais oyo akabaga. Tokutana ma campagne. Lelo na yebi maboke kozala te. Unazo sambela, naza ko gêner, tokota to gêner, bo gêner likambote. Menga na kolakisa yo, lakisa nga mutaka baga pa pesa ga dimu na ye. Na kolakisa muto azoke na kozala millionnaire. Ba ebele baza awato te ye dimu lundi ti dimanche akotikala ko pesa yango te. Ndozo mona ata batie maboko batie makolo ba venir na efungwa magate po ayebi kokota alliance te. Prospérité eza promise te ezali kokota alliance. Osisi fase wana osisi yango Esili tangiranga mare chapitre 3 verset 8. Malachi 3:8 elobi boy. Nalobi na bino. Nalobi na banani? Biso. Banani? Lobangai. Makasi? Makasi? Azola banini na biso? Moto akoki kokosa nzambe. Est-ce que moto akoko kosa nzambe? Omoni ndengo yawa kosa na yo dim likambote. Kobosa na te. Atoye awo pesi $1000 ngana obetelo maboko. Mais soki nzamba yebi ke dim ezengeleza la $10,000 mo pesi 1000. Ngana ko sepela comme na moni 1000. Mususu bimi kuna libanda pesi na ye dim ya 1000 francs alobi vérité aleki yo moto pesi 1000. Yo kuto pesi 1000 ozana li pambolite. Poko sinzana. Kokaba eza ebelete oyo zokaba. Kokaba ezali vérité, eza pe acte ya kondima, eza alliance zokota. Tika koloba na kozala na ebele wana nde na kokaba non. Mutu aza fidèle na 1000 francs, akozala fidèle na $1000. Amen. Ngai nazalaki mobola, nazana $10 nazokabola na mama Claire. Mama Claire na tuna ngai pona nini olinga kingai aloba na ngai pozalaga maboko kutozalaga impoli oswanaga mingi oliaka mingi nyosa lobi me loke salaka na lingo baraka maboko pe ko azunyo sasangisi nga ona liloba mo papa nini mwasa koki koyebisa yo ki alinga yo yoka ba mususu nalinga pozalaga mulai nalinga yo po oza kitoko soki kitoko wana esili mutu akoki kokosa nzambe question batuni pona nini pauvreté ezosila na makila na biso te biso nyonso ndenge tovandi awa nyonso ndenge tovandi awa tokosaka kosaka nzambe nalingi moto awatelema loba papa ndenge nazwi mbongo a partir ya lundi ti dimanche na kosi dimu na ngate telema lakisanga loboko na kosi ata moke dimu na ngai te
tombola loboko nzamba boma yo lelo tombola loboko okufa kaka degen Ananias na Safira bakufa olobi kengana tikalata seme tolo bakutu mikoleleka semeno papa omoni ngai mbongo nyonso na zwiko banda 500 francs 1000 francs na longola kidim tombola loboko lelo totala na bega kadimu libosote elingi koloba mutu nyonso atelemaka liboso ayaka na lukuta après to koti shodere molimo ya pauvreté kenda nzamba azoloba osaka ti okotika kokosanga sambela na yo lata kola pastoral ezali kambote menga na yo toyebani baraka yebi yo te menga nzambe oya benga yo na yebi toyebani okotikala mubola ki revera na yo eli koloba teke okomi Melchizedeki omoneza na ba pastor babimbeka nga ba Melchizedeki bango balia kadim bango bapesa kadimu te c'est la principe oza la pasteur oza la revera opesi dimu te ebuki principe ebuki nana kopesa dim tokimi totelemi toye na tumbelo ya nzambe kokosa ye nzambe zwana yo moka banda kolakisanga $100 bara komoni na ye nango ebele me nzamba fungolinga miso natali efala pesa $1000 me koma moninga naza mutu ya musuni akosinga na $100 butu ya lelo nzamba lobi bana na yo nyonso baza na se elakeli mabe natuni ya nini alobi ya pauvreté butu ya lelo na yoka ki yango clairement bazana se ya malédiction ya pauvreté milimu ya pauvreté e atakaka bavina bango soki basangisi mbongo bakomisi yango na ndaku mulimu wana abeti yango nyonso ke alobi kendo loba na bango oyo azali na matoi ya koyoka asala nini ayoka mwana nzambe semaine oyo nalingi osala 3 mois osala alliance kaka ebelete me ya 3 sala alliance ya koloba papa nalingi na meka nzambe ya baraka na ko respecter eloko babengi dim ata bapesi 500 francs na otambola boy mutaka belinga 500 francs na kolongola 50 francs na tie enveloppe ba footinga salaire nanga na longoli dim na tie enveloppe avada simba mbongo nyonso likanisi ya liboso ekozala dim osala alliance wana okoti yango obandi kosala yango pendant 3 mois soki omoni loboko nzambe te luka église mususu mabena biso tuzali koyoka ekoti okanisi mutu wana ndenga avandi wana azoyoka te azokanisa madeso atiki na ndako peut-être eziki mususu azokanisa rendez-vous moko aza na mobali tara erekei mobali wana oyao tena tuna voisin eske ozoyoka omoni ndenga azoloba te tuna ye lisusu papa alobi nini Papa alobi nini Zwa 1 minute alobela yo, zwa 1 minute. Otala soka comprendre. Loba na voisin. Ayoki? ayoki Papa, kanisanga, papa fongola, pauvreté, ekende. Eko kenda bongote. Ato leli tongo tipoko, eko kenda bongote. Landa ona zolo banayo, eko kende bongote. Papa, pesanga ba mituka. Osoka ba mituka na église. Olingi ba mituka. Eloko nyonso ozoluka ya bien. Zala na facilité ya kokaba yango. Soki ezali cher, soit ezo coûter yo pona kokabango, e kozala pe cher po telo le pesa yo. Ba opete. Ba opete. Bible lobi eloko nyonso mutalo na kasala kanini? abukaka Oloni maputo boki nini? puta Oloni mbongo boki nini? mbongo Oloni kanda, bukikanda ofingi batu, bafingi yo oganye ba am,
Zamba apambolio. Bank na yo likolo eza na nini? Ero zotombola maboko bazongisa na se nini? Mbule utaka wapi? Yuma. Mbule utaka likolo te? Ekomi kilo. Seke loko nyonso zoluke uta na lola ezo dépendre na yo. Ezo dépendre na ngate. Bozwi nyonso zoluka ezali ko dépendre na yo. Soko kozwa, soit tokozwa te. Finga, loba, nga baraka na ko continue. Mi yo ukosuka wapi? Église ozomona nalingaki na bandango. Zamba lobi nanga message na bande église oyo. Wana zovana na lemba paka numéro 6. Na ke côté pa pasteur moko. Semaine mobimba kabelinga $700 na 5 likoro ya mondimo akabele kingai. Na ke côté la pasteur moko azotonga ndako na ye. Tolie to sisi kolia. Zamba lobi lingo bana parlement celeste oui. Zo $700 wana nyonso kabela pasteur asomba ba sima atia na ndako na ye. Na moni muyibi ya Nzambe. Kame moya sana ndako. Hazina place ya kufanda. Gana zofanda na lemba. Na mwa chambre oba bomba gaba fufu. Chambre nini wana? Magasin. Magasin. Nana gauche à droite ozo. Nzambe tika papa to nzambe zela nzambe molimo mosanto omoni na prophète na solagana ye. Zela nzambe omoni ndenge nini to sala boy. Tika na lukata studio na $700 oyo. Wana na kotea évangile bi. Nzambe omoni ndenge nini. Nzambe lobeza idée ya malamu. Meza nzela na ngate. Zwa 700 mobimba. Nzambe toka bulata katikati. Na ticket 350 nazo. Alobi mobimba. Tout. Tikilai. Na lobi na interprète boy. Na koti toilette na bandiko palalanga. Nazana kati ya toilette azonga tuninga. Ngana solaki na interprète soit na soli na yo. Pona nini Nzamba yebisaga yo makambo ke na ko tuna famille. Famille bomoni ndenge nini nakaba parcelle yango baloba kendo kaba elo lingako somba ngo tunaki bango soki makambo ya kosalela Nzambe okotisi famille bakotikala ta mukolo moko te kolinga même ata membre na ya famille mokaza awa tale ozoka ba 500 francs soit $1000 na église akozonga kofunda ekomi guerre. Mais zombolo bana batu ya famille ngai na makambo makambo na ngai na Nzambe bokotaga na kabi $700 wana interpreta apatia wana atikinga na ndako ya pasteur na ebizela kozonga na ndako te na sengi pasteur azongisa ngai asirika lobito sali musala na interprete yo okinde ko kabile pasteur ozana bambongo ngona yo na moni ego simba te na bandi ko senge pardon na yoka ki mongongo ya Nzambe tika pona ni Nzamba lobi na ye pona ngate fololo bana ye ke interprete azana bilamba kolata te Nathalie na comprendre que oyo ngana yeto okenda ka musika te lela kufa akenda kufa pe era kufa kitozalaki na lisusu te po boya kiko kangama na ba principe onga papa na bana olakisa tanga to continue to sirisa nzokande bino bino bozali kokosa ngai bozali kokosa pe bozali kotuna ngai tozali kokosa yo na nini Nzambe nazo kokosa yo na nini soki mutalobi yo za lukuta ngalukuta yo pour nous zo ko insulter nga zo ko finga nga ngana ko sini tala vaze tuna est-ce que za lukuta te ndo moni lelo na boy ko yamba dim na lingo fongola matoi soki na lobby dimele kaliboso a okanisa na oyo liaki na oyo salaka ni liaki o récupérer o mona makambo Nzamba osala semaine otuzobana continue ezali na ndenge bozali kopesa bozali kozanga bozali kosani kozanga kopesa ngai kozanga kopesa ngai mudambo mutazo senga place wana aza pasteur te azali Nzambe
ezali na ndenge bozali kozanga kopesa ngai ndambo moko na kati ya bandambo zomi ya ndambo zomi ya biloko ya bilanga na bino. Lakisanga 1000 francs. 1000 francs. Bien 1000 francs. Omoni 1000 francs. Hein? Oye ça? Siko soki mutakabeli yo mbongo. Oyebi ko konte dimute. Hein? Zwaka 0 ya suka. 0 ya suka longola yango. Longola ka 0 moko ya suka. Tanga o etikali combien? Hein? Etikali 100 francs. Aha. Lakisanga bia 10 000 francs. Lakisanga bia 10 000 francs. 10 000 francs, soit 20 000 francs, soit 5 000 francs. Lakisanga. Yaka. Ok, nazui 10 000. Soki obimi au travailler, Nzamba pesi ngolu. Bandeko, kozwa na Kinshasa, c'est la grâce de Dieu. Eza makasi na yote. Na lingo kanga maloba na zoloba na. Mobutu alala la mukate. Soki ezalaki ke mbonge koki kosekusa. Ah, Mobutu alinga kufa te. Mobutu azalaki na mbongo koleka na Bill Gates. Mobutu azolala likolo ya diamant na or. Soki mbonge ezalaki makasi alinga kufa te. Oyaki na mokili mutakala. Okobima mutakala. Eloko moko te okobimisa a. Mais eloko kokenda nango eza misala yo sala na kati ya Kristo Yesu. Amen. Soki ozwi 10 000 olongoli 0 moko etikali kombi 1000 francs wana kosimba ngote ezokenda ko créer 1000 ya protection likola misala na ezokenda ko fongola ba fenêtre ya lola pwete mbule noka na vina yo ezokenda ko gangila esprit dévaratoire bampese wana baba banini ba fourni wana ya kindoki ba puku ya kindoki o eliaka biloko na yo ebele boza awa misala nyoso bo saleza na sécurité te na sécurité te mutapesa kadi mutaza na sécurité te spirituel oza na sécurité te sécurité ya bomuzwi na yo ezate Job azo attaque po bana opesa dim te to tikala kotanga ke Job na Bible apesa dim. Mais totala bato lokola Abraham mutu moka lobino dim eza testament ya kala mais Abraham apesa dim avant même loi ea apesi dim et pas Melchizedek ndo monaki bozu ya Abraham e bandaki kokata na te na sakoli pona yo bozu na yo ekotikala kokata na te a partir ya message ya lelo tambola na kati nango ekotikala. Avance. To avancer. Pena eteni ya mabonza oyo bopesa kangai. Dim na mabonza, ha? Lokola ekolo na bino mobimba. Lokola ekolo na bino mobimba. Ezali kokosa ngai. Eza kokosa. Papa bino place to kosaka. Ezalaga dim. Soko lingomo na batulukuta kote ya dim. Papa ba Kristo ba kosaga. Okosisa boy dimanche, otuni mama Claire église mobimba ndenge ba koti dimanche alors 10 meza combien 200 francs. Hein 200 000. Otali baturukuta bazanango ke to sangani plus de 2000 biso nyonso tozwaki 2 millions semaine mobile. C'est que mutu nyonso akotisaki 1000 francs semaine mobile. Tuna voisin okosa nzambe te. Siko pona nino lingi nzamba kosa yote. Ndomoni prophétie wane kokisa magate. Nzambe pona nini okosa gaye pa kosa gaye. Est-ce que nzamba kosa gate eza principe ke loko nyoso mutasala gani? Principe ekoki ko buka yo nzambe te. Principe omoni na kati ya principe ba jugement ezalaka.
na kati ya principe nyonso. Soko sote likolo okwei na se okopanzana. Wana eza principe ya gravité. Oyebi gravité? Okopanzana. Obuki principe. Principe nyonso soko sali kindumba bakangi yo. Ba conséquences eza na kati ya kindumbiki wana ba jugement na kati ya kindumbe ezalaka na kati. Nzamba ko juger yo te mais principe wana kozani. Principe ya masumu nyonso ezalaka na ba jugement pe na kati nango. Nzambe te ye nzamba tia ba principe. Buka yango ekobuka yo. Buka yango ekobuka yo. Buka ya prospérité ekobuka yo. Buka ya prière ekobuka yo. Buka ya sanctification ekobuka yo. Silisa bino nyonso malédiction ekokwela bino ekosalani ekokwela bino. Mane papa okomona ba congolais bazolela Kisekedi débloquer mboka atuni bandeko balingi na débloquer ndenge nini mboka eza na pasi nzamba lobi bokolela Kisekedi tia kokenda na mususu aye changement kozala te ti boko comprendre que mutapambola geza président mukoloni na nzamba loba na yo ke Kisekedi akomi nzambe na yo okoma kolelela ye mboka eza na pasi akuta pasi wana te bandeko lipamboli na yo awa soki eza te nzamba akomema na Angola akomema Afrique du Sud. Est-ce que nakosi eza na bato ebele baza na États-Unis bazotonga bandako so nzamba aza na banzela ebele nzamba aza na banzela ebele yo kaka kota na principe ya nzambe otala ndenge kofongola makila na ye okolelaka lisusu te simba ye na ndenge ya solo kokosa nzambe te tomona bato bazonyokwama awa akoti prière alandi banzela ya nzambe sa distraction pum nzela efungwami nzela esali yo imagine oza na ndeko naza ministre makanisaka yo te ata obenga yambaka yo te ndeko no propre auti kozwa poste ana mbongo achange ba jeep me yo ata kopesa mosala kosokola jeep wana pesi yo te ndeko nanga ya kosokola ga jeep ona lukilaka to $1000 par mois aosala ngo te mais soki nzamba simbi ye lelo eza neloko kiko sala lelo nzamba simbi ye asimbi na moka za na poto asimbi na mwana aza na Angola makambo nyonso ekutane tutane pa na yo bu moto peli na sakoli pona yo semeno moto ya mbonge kopelela yo ya mango na lobi moto ya mbonge epela kote na yo. Amen. Oui, siri sa token 10 bomema na ndako na ngai bomema nini na ndako na ngai nini ndambo moko na kati ya bandambo zomi ya biloko na bino bamemaka yango wapi na yoka mutu moko azoloba na pesa yango shege zero shege wana kosambela pona yote shege soutenir ye sunga ye soka za mbola mais dim efeke na ndako ya nzambe soki opesi yango epa ya mokambi ya serul ekei perte efo yo moko mema dimu na ndako ya ekota ndenge ozomona même pasteur kuna na serul alie yango soit revera azu yango kuna lipamboli ekei pamba même ngai naza na ndako ya nzambe natindaka dim oyo pesi na longoli dim de dim natindi yango po ete nzambe asala nini apambola topesaka dim de dim ya ministère mobile amen ezawa avance to siris potango nyonso bilei tangu nyonso bilini bilei ezalaka na ndako na ngai lendi ba partenaire nyonso tombola loboko sali fête pona bino tokolia meza ya bwana banani bakozala lobi zangi na fête na nga to oswana na kokangela yo nkanda 15 zala to prier to sisi to lie musuni ba chef akotumbelo kwa wa moete partenaire tokola bien yo mo loboko kolemba boindeni
Yo posa partenaire to koma partenaire atalelo. Mais koma partenaire te po yo ki misuni. Bwakafa nazo sakara. Bwakafa 3 fois. Pendant na uti braza o fête ya liboso nazo sa. Bino batu bozana biloko a fête boya mbango après kiti boya kotika ya. Sirisa bebio. Ngai yawe yangu ya nyoso. Ngai yawe ya nini? Yangu ya nyoso. Nana zolobo. Nana zolobo. Alobi yawe yangu ya nyoso. O ya munduki aleki. Alobi aza yawe yangu ya nyoso. O chef coutumier ya mboka na bisa makasi eloko te. Kuna mutazoloba yawe yangu ya nyoso. O bakanganga na bitumbelo moko boy na simba mbongo te ya lobaza yawe yangu ya nyoso. Soka récupérer chef coutumier wana kangi bozwi na yo. Akonyata efimbo kaka moko okoluka yo komona ete. Amen. Yo kaka kota alliance yo mona. Alobi aza yawe yangu ya nyoso. O comprendre que mutazo promettre yo aza bourgmestre te. Aza yawe yangu ya nyoso. Na anglais alobi yawe ya mapinga. C'est que soko pesi dim alamukaga ko bunda na banguna na yo. C'est que kokaba ezali combat spirituel. Combat tika kule combat horo shika papa wana ezaka ko ningisa nzoto. Amen. Nalingi okota na poche obimisa mbongo lokola $100 oza nango okendo tika yango aprovando yo kabiloko nini komba nini kozala na kati na yo. Osoka belo ko sentir komba. Hein? Ngana sina kaba jeep. Ezalaki jeep nini yo na kabala ki pasteur ezalaki Range Rover. Na sali une semaine nazo sentir komba na kati nanga. Okabia nini? Pole nini okabia? Pole kendozo yango. Komba. Oh. Tuna Clarisse jura kabaka Mercedes. Une semaine nazo samba. Komba na kati na. Papa, est-ce que ezalaki nzambe? Nalobi kanga motema mususu ezako ya. Est-ce que asole ezalaki nzambe? Nalobi kanga motema ezako ya. Comme kombele kaki mingi nazu yango na transfert yango place mususu. Nalobi na mamboyo komba oyo kenda musika. Natikala ta kotambola nango te me place na tinda yango na yebi ba jeep na yeko fungwa me be. Soki nanu okaba eloko te oyo ko crier combat comme ça otiki monta moko na église ozozongo zoloba est-ce que nayokaki tika ba sans fro oyo pesi awa kuto bosani ena mbongo ko tia place wana osali une semaine ozoloba est-ce que baraka ze scroté azescroté $100 nangeke siko na koleka na semaine lolenge nini wana nde komba na zolo. Mais oyebi mutako ko zo appartement asombi biloko $5,000 ache asombi karache wana pona mwasi ya ndumba asantiri pe lokote. Mais olobi na même mutu wana ke zo $200 to somba bakiti na église. Nini? Ba pasteur ya mikolo pona nini olingi ko semena nzoto? Na mwasi wana okabelaga mbongo lipambo lini neza kuna nini neza kuna yebisanga famille wana okendaka ko soutenir elinyoso na boyite soutenir bango mais lipambo lini neza kuna osungi bango po baza famille na bobetele mako lipambo lini neza mwasi obima na ye so kaka 5 crédit $10 mais l'église 100 francs 500 francs après tomboli maboko nzambe kanisa nga nzamba zoloba kenda mwasi na yo wana okabela gamboga kanisa ngate sikotala vazi tuna bolingo na eza wapi siko beta maboko loba fire malamoko siko beta vazi mbata makasi loba fire beta lisusu loba o eza ya mbaraka loba tika muyibi Mateya isila gate sani. Oya zana matoi ya koyoka salani. Amen na maboge zawa.
oyo ezali ane ya kobuka balimbwiti na evangelisation na finance.